Salut, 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 Mami de la Chine, Karine Mokonzi, la baronne, maman YouTube. Sincère félicitations par de Papa King. Mondimi na yo, oyebi mami. Tobunda bitumba ba guerre ya 45, tobanda okende nango presque na suka. Yoyebi masolo yango mami. Ndenge ekendaka kaka. Papa Eka, ba félicitations trop. Oyo Papa King. Mondima Karine, soda Karine mokonzi ya makasi abundaka na ba front. Mami de la Chine, pardon, moto ya bolingo eleki makala na molunge. Libere nga naza kuluna te. Seigneur Jésus, nazo comprendre te. Karine Ikuli akotisi zagei avant midi alobaki je t'aime après midi a change mame de la Chine Karine Mokonzi mama YouTube osali biso vraiment plaisir papa eka ba félicitations à trop papa okoti na porte obo okota na fenêtre mais okoti na porte nasepeli na ndenge honore biso ndenge honore mami na biso mami na biso tolingaka ye vraiment trop karine mokonzi oyebi oyebi ke papa king alingaka yo vraiment oyebi yango mpenza ke papa king alingaka yo bolamusa tule bazozo boyebisa bango tembe esili makambo banda kodisite makambo nyonso tu esili karine na miniti oyo akomi karine ikuli mokonzi mami abali eh? soki bino bokotikala na badecision na bino ya balabala bokontinue bomoni bandima karine mokonzi papa king ye oyo bolukaka papa king ntango karine mokonzi agangi papa king zala wana di bomoni papa king yango yeyo eh? mondima karine mokonzi mwana pota tongo yeyo po bocomprendre ke force ya karine mokonzi eza blagi te karine akotikala kaka karine bato tu bayebi ke karine aka numero 1 bosalaka sambla te boyebi bosalaka nde sambla boyebi ke karine aka numero 1 mami beaucoup de sagesse mambui te epa papa eka zalaka mwasi na ye me epa na biso nde ba kingi ba chinois na yo nde okozala mame de la chine mais pa papa eka zala kaka mwasi na ye ndenge basi tu bazala na kati ya ndako ozo comprendre mame eh, ya da message fort yango mona eyembeli oyo nasaleli yo kaka mwa acapella wana pardon moto ya bolingo eleki makala na molunge libere nga naza kuluna te seigneur jésus nazo comprendre te karine ikuli akotisi zage avant midi alobaki je t'aime après midi a change everybody know numero 1 eza karine mami kamata bisou mwa part de papa kingi motu na yo ya solo mami oyebi papa kingi zala wana di ntango obelelaki yango obelelaki yango na ntina mami oyebaki ke papa kingi aza soda makasi papa kingi zala wana tozopesela bango ka evangile selo karine mokonzi kamata bizu lisusu ngabe.